Merci mingi papa Roger pona kozong selangai ni susu maloba. Bandeko babolingo kaka ndenge toyeti koyebisa na bino ete Mama Thérèse azali kobenda penza matoi ya bokechu dernier monoko supu pona atika bilobela na kombo ya ba femme ya Kivu oyo makambo azali koloba ezangatina pe alobi ete atika kapo yembaka banzembo surtout na kombo ya ba femme ya Kivu. Parce que alobi ete tango azali koloba makambo ya Kivu ayebi Kivu malamu te ayebi masolo ya Kivu malamu te na minute oyo bandeko Mama Thérèse alobi ete réalité oyo ezali na terrain yango te oyo bato bazali koloba awa po ete alobi ete ba peuple congolais mingi lokuta kaka bazali kolinga kotambola kaka na kati na lokuta yango na ete Mama Thérèse aye komona ete message oyo ozalaki na yango soki alobaki apase na baradio mosusu ekoleka te yango na ye kotala ete tika napesa yango na radio Zoumel 1000 po ete bato ya radio Zoumel 1000 batombola mongongo toyebisana bokechu dernier monoko supu atika koloba n'importe quoi na makambo oyo ya bato ya Kivu na banombre ya lokuta bozali kopesa bato mobimba bayebi ata nombre ya bato oyo bazali na Nord Kivu te bahabitant bayebi ata te soki bazali combien bandeko bino nombre oyo bozali koganga 8 millions de morts na Nord Kivu 4,5 millions na Sud Kivu 5,5 millions esali 10 millions alors boyebisa biso nombre oyo ya 8 millions ntango bozali koloba 8 millions donc koloba ete bato oyo bavandaka kuna na Kivu bango nyonso tu bazalaka lisusu te bandeko bato oyo bazali bato ya kolanda te kaka bazali bato ya lokuta bandeko boyebi ntango accident ya sange esalamaki baye koloba nini oyo ezalaki je ya bagouvernement congolais balingi baextermine bato nyonso tu na ville ya sange kutu ndenge ezali yo na basoldat ya Rwanda basimba koti kuna bamakambo ebelebele bandeko bamakambo na bango nyonso tu balobaka okomona na suka na yango ebotaka mbuma te ekendeki kaka na kokufa bandeko bato baya na balokuta ebele bandeko totangela bino ata ndambo baye na lokuta ya makambo ya dongo ona dongo boye bosala bacotisation o tokomi kote ya geme na kala te tozo koavance na Kinshasa histoire yango ekoti mai tovanda tomona lisusu Maître Landu aye koya lisusu o nafundi Kabila na CPI nafundi na CPI procureur alobi ete bakongolais basigné bapétition 600 congolais déjà soki basigné bapétition na 600 wana bakotala makambo ya Joseph Kabila bakokanga ye babandi kosala babandi kolanse bamessage batie bapétition o mosigné bakongolais mosusu mpe ya bazoba mosusu basignaki batika na bango te mokolo na ntango baza koloba bapesi meme na date balobi ke date boye tokokende biso nyonso inde ti na CPI epa procureur toke kopesa bandeko bazali koyeba te ntango baza koloba bamakambo wana nyonso radio Zoumel 1000 toza konote mpe toza kotala baye kobimisa ye Mama Landu aye kotinda représentant na ye moko tozali kobenga messieurs les Dimitib les vieux qui mpelekese oyo azalaki ya mokuso azalaki koya koloba bamakambo bandeko date wana eleka pie makambo yango ekoti mai après quelques jours tomona lisusu les vieux qui mpelekesa ye koya ona ndenge ezali wana baprêtre ya Angleterre na bato mosusu kuna na Angleterre bakomaki balettre batindaki yango epa premier ministre tokokende pa premier ministre ya Londres mpona kotika balettre wana yango na tokosigné bapétition il faut tosigné tokokende kotika yango kuna bapétition oyo tozali na yango oyo tolingi tokende kotika na CPI tokokende su na CPI tokende kotika yango epa premier ministre ya Angleterre bandeko masolo échangé tozali date yango bapesaki bien date eleki histoire ekoti mai baye koya lisusu batika na bango te baye kobimisela bato lisusu photo moko montage
oh Yarma Tungulu oh ba mona ki Bembarma Tungulu avant ba kende ko kundaye 3 mois après na mort balobi bango ba kotaki na ndenge ya clandestinité moto na bango kende ya kangi photo bandeko tango ba pesi ba détail ya photo yango bandeko ndenge balobanga kaka ete Nzambe aza ko confondre bango kasi bazali koyeba te bandeko na kati ya photo yango tango totali kote mosusu motu yango esali nete kangami na nzoto kote mosusu motu yango ekomi motu ya pamba na photo mosusu bakangi bandeko eloko ekamwisaki surtout biso totala na photo yango moto asali 3 mois na mort bakangi ye photo me azali ti lelo na makila na nzoto bandeko Yesu kaka te Jésus makila na nzoto tolobi ndenge nini moto asali 3 mois na mort ndenge nini azala ti lelo kaka na makila yango pe ya mobesu bandeko o penza ozomona penza ke moto ko makila eza kotanga eza komona na penza makila basali bambeba bandimaki teke toko repere yango ti lelo ndenge bazalaka nako esika bazalaka na banzi ko ba regretaka balobi photo wana ifale bato bimisa yango mbangu bongo ifale to étudier bandeko Radio Zoumelville to repera bango oyebi ke bato ebele bakomela biso pe basenga biso bapesa biso ba félicitation pona koloba ete ba elema to blakisaki to pouvaki en tout cas ezali penza ndenge wana pe bato ebele ba ndimata photo wana te pe histoire yango pe bien ekota mai mais bango lokola bato biso makasi soko ke na radio buka lokuta omona baza ko tchaka ba photo yango banini po ete lokola bazali na bango kaka bato ya lokuta bazali kaka bango tikala kaka pe bato ya lokuta bandeko kaka lokuta bozo komona ezali na ba série ebele ya lokuta na ndenge bayaki o baza na 25 000 tonnes ya ba arme bandeko 25 000 tonnes ya ba arme wana oyo balobaki ti lelo moto ayebaka place ezali te kako tobombi yango quelque part o belema na biso bazala kote kuna ya Afrique bandeko bamasolo kaka ya lokuta yango tolobaka bandeko bino bakongole bato ya mayede bato botangi bakelasi oyo botangi bakelasi ya minene bozali kokumisa na poto ya nous sommes des intellectuels mais ndenge nini bato boye bazali kosakana na bino boye okomona pe bino na kati ya bato wana boza koyembaka banzembo zwaye bomaye boza koyembaka mindele bomoni ndenge basi balembi bino bandeko oyo boyebaka yango Radio Zoumelville ekozala radio oyo mokili nde ekobanda kotala sikoyo pe kolobelela po ete toyebisaki bino lokuta eleka te mais bino bozwi lokuta bokomisi yango lokola arme et puis lokuta yango olie ezala ete boutilize yango mpona banguna te bokomi kotia lokuta yango lisusu na bato oyo bazali kolanda bino bomoni esika oyo nde ekomeli bino lokola bomba atomique oyo ete ebandi kopanza bino po ete bozoba na bino yango nde bandi komonana bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali po ete na nsima ya bangonga tozali na ba émission moko mpe bamasolo moko tokosolola oyo etali ndenge nini refoulement ya bakongolais ezali kosalama na poto mpe ndenge nini bamakambo ekoleka ndenge nini bazali kolobela bamasolo na kati ya bamasolo ya kati tokorevele bino mwa bamasolo ebele mpe tokorevele bino bamakambo ebele mpona koyebisa bino ete bandeko boyebaka yango ete ba opposant congolais ebele na minute oyo baza kidiba ndenge tozali koloba mingi baza na milinga ya mwindu na misu mpo ete makambo baverité oyo etali Radio Zoumelville oyo etali barefoulement ya bakongolais oyo etali ndenge nini bazali koloba mpona bakongolais makambo wana ezali koshape bango bazali koyeba yango te mais biso ndenge toloyebisaki bino ete tozali na dossier wana mpe bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino mpe kopesa bino ba élément to émission monene mpe koyebisa na bakongolais oyo bazali sans papier ndenge nini bakoki kosala po ete bayeba kosauve bomoto na bango po ete mingi bazali kidiba bazali koyela bango kaka na baje somba carte zwa papier boye na minute oyo bandeko toyebisaki bino ete terrain ezali moselu
bozala kaka bisika bozali na sima ya bangonga bandeko babolingo nde tokopesa bino basango tobombeli bino pe to remercier mama Thérèse oyo azali mbongo kuna na États-Unis oyo atindaki message pona bokechu dernier monoko supu na banzi ete message na yo mama Thérèse tolekisi yango. Mama Thérèse apesaki référence alobi ete po ete bato baye malamu apesi référence pona général Isale oyo esika azalaki kosala mosala ya kiboyi alobi malamu esika azalaki kosala mosala ya kiboyi général wana pe alobi ete a partir ya message oyo général esale soki isale tango akoyoka yango akoyeba mama Thérèse azali nani. Bandeko babolingo bozala na bisika bozali nde na sima bangonga tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko babolingo na bandi buti kolanda émission na biso oyo tosileki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bofami na bandi ete mbala ya nsima biso boto ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino.